Ebeti bino Afrique, Amérique, Europe, Asia. Oseka eza medikama. Cour de grand ya président Julio Konde ebengi bino boya toseke. Cour de grand ya papa Lia Liati, papa Ngonga abengi bino. La foudre kake alobi ngongo, Charlie Chipamba Melio Abaza. Cour de grand ya Jessica Manda El Fabrano, Patrick Ebangu, Fashion Malala lobi boya boya toseka yo toseke. Nguli tiala lobi Sedi bombo malampada lo Nathalie Ngalula mama libomolo Dansel mwana 10 ans na DJ babengi bino boya boya toseke. Ebeti bino Afrique, Amérique, Europe, Asia. Oseka eza medikama. Cour de grand ya président Julio Konde ebengi bino boya toseke. Cour de grand ya papa Lia Liati, papa Ngonga abengi bino. La foudre kake alobi ngongo, Charlie Chipamba Melio Abaza. Cour de grand ya Jessica Manda El Fabrano, Patrick Ebangu, Fashion Malala lobi boya boya toseka yo toseke. Nguli tiala lobi Sedi bombo malampada lo Nathalie Ngalula mama libomolo Danse. Soki basi baolinga bino, bino bolinga basi esimba te, eza problème ya ménopause, eza problème ya façon olingela mwasi. Ménopause. Ménopause papa âge mwana ngo. Mwasi babanga ye te, Nzambe alalisa mobali na jardin d'Éden. Profonde douleur et profonde sommeil. Alors on a 3 côtes pour ça la mwasi. 3 ni? 3 côtes. Donc moi c'est obligé aux en sous ordre mobali. Likuna biso Nzambe asalaka Nzambe asalaka Ève. Ça ya biso. Oyibi futre ndenge wana makambo ya Bible oyibi te. Olingi makambo ya Bible. Mona pasteur. Bayebisa yo Nzambe asalaka ata. Asalaka na. Ndio otanga Bible na ba. Oh. Ezanga idiot. Nzambe ayusala idiot. Idiot ntango ayulala mwasi na ye ntango Nzambe ayulungula ye mokuwa ayukuma libanga mungwa. Eliot Bondobe. Moninga mama Bible na otuna te parce que ayebi ba Kim Fiesta Lopez na Luanda ba bana pasteur. Ayibi Bible te. Maître HK Luboa, ba Chika Bela ba populaire na Paris. Ayibi Bible te. Nakayebisa yo. Beka ya Nzambe. Ayibi Ana Bible. Paris. Ayibi Bible te. Apo mna nzani. Moninga yi, na fundi monga libo libo mikobo finga nga. Ana basi mwa minene ba tebo éviter tout ça nga na kisa. Siko futa yo yebi te. Basi yango baza na point. Kasi na explique stratégie elobeli. Rencontre na mwasi, ata za na mobali, ata mobali anaza mikale, bobanga eloko na te. Baita koza pe ndeko na ye, baita koza pe mwana na ye, baita connaissance na ye. Bino eloko mabiso na to mwe na mwasi na nzela na mobali. Obanga olinga po yeka omule mobali. Futre, oyebi wana tozalaki na zuba oyo. Mwasi, otali mwasi, otali chéri. Otali chéri, tala kitoko, mais zuba oyo aza kobanga na ye. Kasi eza problème ke yo momisa na alobi nini? Faut ko affronter événement. Wana azali boye, banda butama. Banda butama. Ye. Non te. Nga nazali vezi. Nazali vezi. Ah, papa tika di. Ya solo nazali Nazali vezi. Nazali biso ya solo. Vezi. Ozali susu. Kasi basusu na nga moko. Namba lidi bata. Na misato ale. Nake po batiere. Pesa mbongo. Napesa etemi. Écoutez, moi, je suis courage. Ah oui. Mais ngai ngai vezi ndenge tata buta. Eh, siko po mezani. Ata omoni mwasi na mobali, bobanga eloko te, bafute bolinga. Omona basi balingaka bato balobaka, bato bafutaka babangaka te, basi bato balingaka bango wana. Bopesaka raison. Bongo ata ba 7 6, neti yo na taille no boye. Wana te mo magnifique. Poani. Kala bato mikuse, basi balingaka bato mikuse. Ah oui, yango nako ngai bato biso batalese ya boye. Te balinga mpe yo mais po meza nini? Za siko monoko moko ya convaincre ba. Wela siko shida ne so yenga welela yo weleli olingi. Ozo otiki ye comprendre. Ya welela ndenge ni kusaka batulu. Batulu eh. Ngai napesa ngo ngai ake na ba ake na ba na terre na mwa benge awutaki Luanda. Blandine Fire avanda na Luanda. Ina Isabelle patron baba na Luanda ba HK Boa ba Spy Kaya. Baza na flat moko na na salle na yebetela bomo. Ah bandeko no. Ça va, bisous, bisous, tozobeta, tozosala. Tukenda. Oyo bana tozokende, pas GB, na fondation. Nguya. Na fondation Nguya, pas GB de Jésus. Ouais, GB de Jésus. GB de Jésus. Bazolinga mpe bato bakota na fondation Nguya. Ititela mozani. GB wana azobokola bana ba orphelinat. Kasi yango elokokenda te. Bana lobi eloko ngai nakoma kosigne makambo mpana nazali na bato oyo bakokolandela ngai lokola pitu sansoki oyo mwana elemba ya ntongo oyo azali na putu oyo batambolaka bango mbali na oyo akolokolo evenema charili luwawa. Pichu wana akendaka putu, alungwaka awa 2 heures, ake okóma na putu na 5 heures. Akomaka na ntongo na putu. Ta pichu wana ata jeune wana oyo bazali bango misala bango mibali. Mame, tala taki kata wana. Tala to bazali mwasi na ye to bakanga na likala. Limbisa biso. Mais monsieur, s'il vous plaît, il y a un problème. Ah oui. C'est ça. S'il vous plaît. C'est bien. Ozoleka na nzela, oyebi bango te directement. Est-ce que oyebi mutu nasala na ye? Oyebi soki aza na ye? Aza na ye. Nga na otambola mobali na ngai. Tala, tika oloba makambo ya soni. Ye aza na makolo, ye aza na makolo. Ntango mobali oyo atambola. S'il te plaît, papa, c'est pas ton problème. Peu importe, aza mobali na nga, ok? Peu importe oyo olingi oloba wana, aza mobali na nga. Tokende. Peu importe. Zoba, zoba mobali, peu importe. Bolongwa, bolongwa, bolongwa. Longo. Tika ete botika bazwe. Papa, bo se respecter. Bo se respecter. Papa, s'il te plaît, bo se respecter, bo saka. Songa odingi tutika, songa odingi tutika. Yo, longa, longa, longa. Odingi chiffre yo. Funa mbaka na chiffre yo. Osali na yo. Yo lolompa. Allons. Yo bosali. En tout cas, papa. Bopesa lipapa, bopesa papa biso toke marché. Yo beta. Beta. Papa, papa, yo na mo. Beta. Tozotia lokola pinzo. Beta. Beta. Bobeta. Ah, ngai. Arrête. Papa, pesa lipapa. Songa olingi atika, pesa limela. Bopesa lipapa eni. Nga nazwa nimero na nga telefone, apesa naza mobali na nga, nakepesa nimero maladi ya bolobaka makambo ya mobali te. Oyo ezali mobali. Babopesa lipapa eni nango. Bololo zela papa. Tosolola. Toyokana, toyokana. Okoki mate tosolola na se eloko te. Sasa eloko te, topusana pembeni. Nakatili yo nzila. Suka mpanzi wana. Suka wana. Pesa telefone. Numéro na yo pesa biso. Pesa kasi telefone biso numéro doit presser obenge sima. Pesa telefone biso numéro. Oyo aye. Suka. Safwe. Odingi na chiffre yo. Ah, bukenda. Ah, bukenda. Sali pi wa bulungwa. Bailetro, bailetro, batanga te. Tokende te, tokende. Nzambe na. Otala na kisi. Bailetro. Yo kanza dinga olinga epamba. Ezali kidio. Pardon. Ah, ozali fo momi. Ah, bukenda. Ndo chama yo. Mame, tala. Nayebi te. Kitata wana ndenge mwana na kisi. Oyo ezali pamba te. Moto azokonfula lokola mwana azoyikula kotambola. Atala ndenge azokonfula. Oyebi coin oyo mpe tokoki kochange bi coin. Tokanga coin wana. Coin wana, coin wana. Oui, mosala oyo bizali risque. Très gentil. Ayambi biso très bien. Je m'attendais. Je m'attendais. Yaka. Yaka nanu. Yo yaka. Désiré. Omoni omoni makila ndenge totemaka. Basala towelela ngonga biso. Oyebi komona ndenge. Oh yoka. Oyebi nga. Te na towelela ngonga. Bino bozela. Oyebi nga ye. Ayebi nga ayebi ayebi biso mibali. Bon. Kaka ezali ye ngonga. Bobini kasi. Tolingi toloba. Nga na posa tokenga pechwana. Na ndenge ye bien. Oyebi pechwana ozotambola naye kabila biso ye. Kabila biso. Papa. Yala. Je peux nakosemne lomo. Oyebi bon olingo na pe wana nzali. Otambola boye. Omoni azangi mobali. Te oyo aza na baleki ne. Toza wana na baleki ne nde bazotambola. Boni boyi. Ngai na bi ngai. Nani fou? Tu es fou. Yo oza fort. Yo oza fort. Oh. Ozotambola mobali ne bino Nabi, à votre âge, à votre âge, makambo osala yango wana. Papa, botika buzoba mobali na ye boli babe. C'est n'importe quoi. Kulanda oyo te. Kulanda bino lokola kaka Macron asala makambo. Kulanda Macron. Chérie, on y va. Apesa biso ata numéro. Boni bopusenga na mabe po aningo. C'est quoi ça? Mais c'est du bon, otika papa. Boyebi nga? Boyebi nga? Nini papa? Boyebi nga? Boyebi soki nga naza nani? Pusa na yo ezali toyiba yo. Mais bomoni bato bazoleka. Chéri, na nini oza ndoki nga nakominga yo olingi boye ko papa ko ata kutu na tuli yango bino mibale jamais. Oh bébé ben pig. Non non, beaucoup mokanga makambo wana nga boye, moi j'aime pas. OK? So besoin pour ce tambola distance. Ça va? Bozobanga nini? Naza libre. Nakoleka mopepe te na quartier. Merci. Twasikilizana? Tunafanya? Mais mimi nilikwambia mimi sema kama maisha hapo Sasa Kilo kwetu zonza beni batu eh? anakuvusha de na sasa mambo mimi sipendaki. Uko nicheka. Oh, mimi nacheka basi Papa, hapa Kinshasa hapana respect ya batu. Na famille. Te toza na famille te mais toza na posa. Moni biso nde toza. Aza na posa dinga ye. Lokola tomoni aza na petit sœur. Kaka biso nde tolingi nde tudinga ye. Eza libala solo eza ya bamakango te. Bokana tata tokoka tokomema wana ndenge basie te soki tokamati ye libala yo bisepela banoko na bino. Papa, nde bomoni nga boye bomoni elongi na nga c'est comme si naoluka mwasi naoluka mobali uko. Est-ce que baluka to mibali nde neti yo. Chunga compte. Na niyo. Ni boye. Oyebi nga? Ah. Yo koyiba yo kaka komona ye boye toyebi bilongi esali lokola kokuba kokosala leka mabi ezali Ntango nazotala boza morphologie na yo bokokana. Papa. Oti koluka problème okende. Chéri quoi? Papa. Chéri quoi? Ozali lelo ozali kitoko e lobi natali yo pedi azali na lezo alobi kobanga te ata ozali libusi ya mwasi. C'est ce qui me fait rire. Pesanga numéro na ye. Tala nga telefone azotambola. Pesanga numéro. Oyo yo. Mupe tie, mupe nini? Aluba, nayibi uku. C'est comme ça. Te, maka, toi, kama ta uku. Papa. Kuma. C'est bon, boyeba nga lelo. Eh, élément. Kuya hapa, kuya hapa. Rudia pale. Utasimama. Papa, mfunge, mfunge, mfunge. Papa mufunge nini? Mufunge. Yako kufunga. Malembe. Yoke na Malembe di. Biso tofingi yo. Bofingi ye parce que bosimbi mwasi oyo aza femme légitime na ye, bosimbanga na nzoto. Oui, je suis ça. Pourquoi tu mnaniua? Ah, unajua boye, ni boye. Ah, mimi nasema mnaniua. Sasa ni nini na bibi yangu? Ah. Ah, nini na bibi yangu niko sema? Azuri. Ah? Mwanifamia? Mketo andi. Mimi nasema mimi sijui. Mungu asema nini? Mketo wako jina nini? Jina gani na bibi? Bibi. Mketo wako. Eh, elema, sasa unachoma unakata jeep. Zipi te? Mama bona Na zipi? Na zipi? Mama bona jeep. Na zipi? Zipi zaidi. Ah? Telefoni na ngapa papa. Tukusala isuzu te. Simano izobeba na fimbo na ndoto. Nema ebwe. Yo na isuzu. Papa. Toke, toke, toke. Di. Mutu banaona tu mutu anatembea banamchezea. Beba hii telefoni, mimi nasema tu. Oui. Hata beba hii. Uko na raison. Bafuata. Aifuate. Yo. Oh, basa. Yo, yo. Tomona upwe nini? Okamati mabele ndeko na mwasi otipa na yo. Pesa yeye. Pesa yeye kuzuluka makambo. Pesa yakenda. Pesa yalo. Elongi fosha kele ke na mpanzi. Unyekula yo na. Pesa mbo. Unyekula. Ambeza mbo. Kondre balangadi na yo. Jilo, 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 azam. Odi mushima na nchi. Bon, mesdames, mesdames, il va vous mettre 300 dollars en MT. D'ailleurs, là, on va 100 dollars ici. 100 dollars. Pas bon, c'est bon, ici. Toke, toke. 100 dollars.